Matondo mingi na bino bandeko balandi émission Bayindo totelema nde tata mama benga bandeko bazali banda bakota na tino kolanda émission oyo ekelamaka na mfumukusu kia munzala pana na ngola mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine nde topesi bango mbote esika wana bazwami bandeko balandi émission oyo ekelamaka na tino kolakisa moto moyindo esika ya uti esika ya komine esika aliko kende pamba te lelo na kati na mokili bata mayele ba definisaki histoire c'est une science qui étudie le passé pour mieux préparer l'avenir. Et lui kolo babaye o bayebi histoire na bango te jamais bakoki koluka bolamu na bango ko ya lobby. Kasi na kotana na mokili toza na peuple moko to race noire ya yebite a uta wapi ya komi wapi azali ko kende wapi. Ne ba ninga batu lokola ye ne mutu ba ya kobetele ba masolo ya mboka na ye to pe ya mokili na ye. Ne lelo na kati ya mboka na biso Congo toza divisé kolandela prophétie ya Fumu Kimbangu. Groupe ba mususu balobi ete mboka Congo ezali mboka prophétique. Esengeli to tambo na prophétie ya Fumu Kimbangu. Prophétie ya Fumu Kimbangu nde yango nde kolokola biso na kiboumbu ekopesa biso bonsomi ya solo. Ba mususu balobi prophétie wana ezali copie ya bangunza. Bangunza pona koluka mbongo na majorité présidentielle bake babimisi makambo ya prophétie. Nde tokanaki to benga bangunzo baza na kati ya religion wana baya kososolisa biso maetali penza prophétie bozindo na yango. Nde lelo masolo na biso ezali na moko ya bangunza na komo ya ngunza mboso bango nde tokosolwa na bango na tina ya mokolo mwa lelo ngunza mboso mbote na biso mbote mingi tata journaliste ngunza mboso lelo na kati ya mboka Congo nde tolobika na ebandeli na biso kolandela prophétie ya Fumu Kimbangu ekaboli bato ebele bamisusu balobi bino bangunza balobi ke mboka Congo ekobika na prophétie ya Fumu Kimbangu bamisusu balobi botika so oza na posa ya mbongo bosenga bapesa bino mbongo boki bobimisa makambo ya prophétie ozali kope na bino Fumu Kimbangu ayebi makambo te ngunza toli toyeba Fumu Kimbangu na qualité ya mobikisi ya bayindo akoki kosala prophétie o lelo enyokola batu nyonso makambo nyonso na kati ya mboka e marché te ngunza est-ce que c'est ça bino makambo ya solo o bino bosolo bakatongo midi pokwa malobe pa na bino ngunza mboso matondo mingi ndeko tambi na bandeko balandi ce qui lelo prophétie ya Fumu Kimbangu ya mbanza sanda 1944 lelo bayindo bakoloba ete eza prophétie ya lokuta po ete maye président oya lobela lelo bayindo bazali konyokama nakoliki ya soso to zonga mwa muke tokotala ete prophétie ya bayindo bakozwa yango na mikanda ya bapaya te prophétie ya bayindo bakozwa na mikanda ya baziatite to ya barabi te to ya loposo pembe te kasi prophétie ya bayindo bakozwa yango ya moto oyo tata mokila tinda bango na ngamu na bango depo na biso oyo tata mokila tinda ki biso na ngamu so tango tokotaki na pasi ezaki bongo Fumu Kimbangu nde na 1944 yambo aye kozonga mokila molimo nde apesaki prophétie lolenge Afrique ya lobi ekotambola nde akitaki prophétie ya 4 présidents na kata prophétie ya 4 présidents président ya yambo alobaki ete akosala na bénéfice ya ba blanc puis akorumela te wana président nani wana président Kasavu et puis arumelaki te na kiti ya bokonzi akufaki puis azongaki mokila molimo président mibale alakaka ete na tango na ye akorumela tango molai pe na période na ye pepe na ye akoyoka pasi mingi bakokende bamboka ya bapaya kutu mingi bakozonga te nzala ya makasi ekota makasi wana ezalaki mpona président Mobutu pe troisième président alobaki ete akorumela te bako assassiner akozonga mokila molimo quatrième président oyo ezopesa yiki na kati na mboka awa kaboli lelo ba congolais fo lobaka bien ngunza ya solo quatrième président Fumu Kimbangu alobaki ete akozala elenge pe na période na ye akozala na souci mingi ya kosangisa mboka bayindo bazala malamu to bakongolais bazala malamu mais bakobundisa ye makasi kasi kaka na période na ye akozwa mbongo ebele oyo akotonga Congo mobimba pe peuple na ye bakozala l'aise pe na période na ye besclave bakozala lisusu te wana na kati manaka ya prophétie ya Fumu Kimbangu mais ngunza tango zoloba na époque ya na eleko ya 4e président akozwa mbongo ebele mais siko réalité mo beza liboso na biso awa akomi na fin mandat fo akende siko so mote ke makambo na bino peuple aza na raison lobaki eza cop ozo mote ke esika wana mbala moko soki président Kabila kei ngakisa surtout sesi ba élection kala mingi ta président Kabila kei siko babaike na eleko nene to kozwa mbongo ebele mote ke makambo na profession ke kokisa masusu te
na kolika soki tozonga nsima mwa moke tokomona ntango président Kabila akotaki na pouvoir makambo ya mandat 5 ans renouvelé une fois ye ayebaki yango te eyaki nde nsima donc ntango mpa kolongwa na bamanda na bango na te ya 5 ans renouvelé une fois ye azali envoyé ya tata mokili na période oyo donc soki kolongwa na ye tata mokili na balongo nde bakolongola ye po ete akotaki na nzela ya bokoko. Mais balobi la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ce qui population lobby ah donc nzambe pa ndimi yango ah. Luko la population le lazo senga mapona mi po président Kabila ko kende. L'autre monde va que ça peut volonté pe nzambe quelque part ngunza mboso. Na koliki asoto bito tala peuple congolais azali peuple oyo aza mbrouillé na politique ya occidentaux. Na ndenge nini? Politique ya occidentaux azali nini? Ceux qui présent azana kata pouvoir na ye. Ceux qui aboy qu'on dit ma béjonction na bango to wa pourcentage ba yokana. Ceux qui pourcentage est à 100%. Peuple congolais a droit à 20%, bango ben impérialiste a droit à 80%. Ceux qui aboy qu'on respecte wana potale sa population na ye. Ba koti la ba mbrouema opposant na ba okene ba lesi population ngele pour que population za na sima na bango pour to bunisa pouvoir en place wala ba kiyim tazali konyo la bango peut permettre bango ba kota. Yango embrouillement ne kota mingi na population mona ke paso tozo mona lelo et Joseph Kabila nim tazali konyo la peuple congolais. Mais zo komona na ngunza na époque président Mobutu bato bavande ko lia na bango bien 3 fois par jour bato bazo futa ma bien na muzepe moi quand même mais n'importe président Kabila malgré difficulté na mboka ezanga raté mais par rapport à président Kabila difficulté za makasi par rapport à président Mobutu na président Kabila musée yango population lobito kene na mapona mi po président Kabila lokwa pas na deuxième mandat na fait un mandat na akwa ko pema apema vande la biso na kati ya mboka to mona kaye ancien président ba miso sope ba kende mais bino bangunza bozo yaka na système ka ya prophétie pe prophétie on bolobeli pe 5e président te bolobeli ka 4e président. Matondo mingi ndeko tambi journaliste na ndeko balani bazali kolanda biso na koliki yake moko te akowanga na ngai na période ya président Mobutu pepe nyonso alelaka kutu na bandoki balinga balia président Mobutu pe permettre longa mais le quoi azaki président oyo babaka toute autorité vient de Dieu donc le baki pouvoir na ye azwaki ona nzela ya nzambe mundele yatalaka ndelembo longo président Kabila fandaka président Mobutu afandaka na pouvoir pe asalaka pouvoir na marito anyokola la population mais population ba nasi ba lelaka ba nyoko maka ba fingaka o pe ya kotola ba tolaki mutu mako wanga na bisote kasi le to lo ba ete na période président Kabila to zaka malamu c'est to zaka malamu to président Kabila le père ayaka to sepela pour na nini po to zaki na kat na pasi to moneke président moka ye ko libérer biso na boka président Mobutu to sepela ka ile ke pas ces alaka le so le président Kabila président Mobutu zaki ko to malamu par rapport ya président Kabila ti président Kabila na kolika news ne biso zali komona ba œuvre o ya sali 4 na mboka oyo na kolika lelo to pesa ka exemple moi muke mais ba jeune bazo sala te ngunza ba jeune bazo sala te zali problème ya président Kabila te le programme ya impérialiste o bazali ko imposer 4 na bien na biso pa président na biso mais akoko boye yango ile onezo kanga ce qui za bongo ndi bino bozo lobela président Kabila pa kozoni pe des faire boye ni pe makambo wana ko maintenant lelo ndenge nini soki azana ne bozo lobaka bino bango nzo bolobaka président sana souci penza alongola mboka na passe mais soka telemeli loko wana ikosunga pe population pour enezo kwa côté le pe impérialiste wana te mukolo na mukolo na kolika na koloba boye ceux qui président na biso Kabila azokwa kotelemela ba impérialiste te lelo tango akotaka na pouvoir alobaka nini toza pas même pas na 15 personnes oyo bakoyi kosunga ngai po te totonga mboka oyo abiso bazala ekuta ata 5 yango bakata 5 ngo pe basani ni bazate sko mboka lokola RDC oyo nde balobaka ete bela batamayelo bazala mboko oyo bon nde balobaka kaka ete mosapi moko esula kelongi te sko président Kabila ye moko esa kotonga mboka ngako diriger mboka munene oyo ye moko na kolika te eleko banini nzinga bazaka na nzinga président Kabila bazali baye oyo bazali soutenir libanda to pe impérialiste yango c'est mais basunga président na biso sa musa malamu ekozala te
Nakolika bato bazanika na kati ya famille ya MP majorité présidentielle bamindele pe ba soutenir bango peka bazali na kopesa mwa muke na kolika ete ancien PDG ya Onatra mais c'est pas Links ye atali ke Onatra ekomi kokotsa mbongo ebele habite mais c'est mena doubler ba salaire ya basali na ye mais tanga linga doubler salaire wana mibeke uti libanda na impérialiste yongo doubler salaire ya bato wana pona nini bazoki mais c'est pas Links balongo le na kata musala bamindele daliko loba ke mboka na biso badizango libanda na ba salaire o se ba salaire ya biso batamboka batalibanda ba se décider na nini ngeta poete misala nyoso mingi za na mboka na biso wa minene desi ba banque mondiale ba fonds monétaire ba fonds monétaire international nyoso za na mboka mindele alors soki babi ke président na bino abuyi ko tosa mibeko na bango bazoka biloko na bango nyoso bakanyika nyo bazi dollar ba matisi yango so na tango wana pe pa nini te président mutawusala mabe na bosani ke munguna na yezali bongo impérialiste bazali ko tuka etango nyonso mais bayela kabiso ba matia malamba sunga kabiso ba démocratie ba don ngunzo tala ka TV olanda ko pe na radio États-Unis asungi biso ne loko boye France asungi biso ne loko boye ndenge nini bolo ba ke bongo bazala la base ya pasi na biso ngunza quand même que reconnaissance faut zala ngambo na bino bangunza alors le soto bi basunga kabiso na ba don na ebité ce qui se passe sunga kabiso na ba don ce peuple congolais zo le la pona ni te ba don eza na ngaka ke ko sunga mutu mais peuple a ko bénéficier na mingi yo ke na kati ya mabele na ye ngunza mboso siko na koliki tata na ngatambi oyo nyose di makata mabele na biso awo peuple congolais zo ka combien de pourcent mundela zo ka combien de pourcent na 20% to zo na mboka oyo yango to kotonga Kongo ngobimba oyo yango bangunza le batelemi balewete non et non batika ba président na biso basala na mabele na bango librement pote na kata ndako soki tata azo kamba libota na ye mais na voisin mota no sa ko bunisa gaye c'est tata na ko kamba libota na malamu na ko likia te bana to zo indépendance 57 ans après est-ce que l'impérialiste batika biso to bazarana biso ba pesa biso ba injection na mundela kenda na ye banda 60 lelo to sana ba konza mboka nyonso ya bayindo ezalaka te na époque coloniale mais lelo mundela kenda soki 8000 km bazana biso France États-Unis kutu musika na biso na biso moto zo kamba ba chef aveni ba ya ba noir ba bourgmestre ya ba noir président de la République noir ba ministre de ba noir ngunza mundela kenda akenda ngunza tata minde ko na biso journaliste na kolika ete soto tozonga muke na période oyo ya Mutalo Mumba tamba pesa na mbote na Yansens alobaka na abagine avant indépendance égale après indépendance et lui ko ba ete indépendance na biso ba hypothèque ki yango donc tozwaki na biso lipanda te tozwaki dans lipanda ya to bengaka donc to sali feti ya mwana ya morne est-ce mwana morne basela ke feti nguze taba biloko bino boyo bimisa do biso ba yinde tozwa lipanda te na sina ko tanga na si lettre tozana ngo awa bimisi ngunza bande ko balande émission ba yinde to telema émission na biso zali direct awa na kati ya studio na biso ya RTVS 1 nde na bino boza na posa ya kobenga ko participer na émission ko tuna mituna pa ya ngunza mboso to pe ko komela biso ba testo numéro ya ba appel to pe ba testo to ko yamba bino en direct pe to kotanga ba testo na bino bobenga biso na 0900 67 46 28 0900 67 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 top numéro pe mususu ezali 0967 46 28 wana ezali numéro ya bapel to pe ba testo soki bobengi bokokota contact bokokota awa bokotuna mituna na bino pa ya ngunza mboso tomoni bino awa wa malgré toza ana kata studio za ya radio tomoni bino wana ba papier moko awa wa eloko penza bandeko bazo interpeller bino président de la République azaki sauver makasi pe bandeko to bengi ba sango le 31 décembre 2016 en accord peuple congolais lingaka sila na président Kabila akende ko sila na ndenge mabete abima manifester na ndenge moko ya malamu ko permettre président Kabila tika kibokonzi moto muso ayangalela ndesi ko yo sala bake opposition na majorité basali basangani baketi na ba accord le 31 décembre
Mais bangunza te mukolo moko te boya a obo défendre ba corps o bande ko majorité présidentielle ba viola tilelo. Surprise. Bino bangunza na mokonzi no fumukusu. Boko ko bimisa corps ya 1960 le 30 juin. Est-ce que ngunza mboso? Biso penza na ileko na miso neto comme toza na posa ya corps le 30 juin to ça na ngo penza nini ngunza. Bande ko balande miso ba indo to telema. Numéro ya ba appel to pe ba testo. Ngunza mboso ko ya molana na ba appel na bino to ba testo ezali 0967 46 28 0967 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 so bobengi ngunza mboso akoyanola na mituna na bino ngunza malobe pai na bino matono mingi ndeko tambi na bandeko balandi na kolika ete abike sport mpona kokende liboso esengelo tala sima esika oyo wuti sito zonga na bakor ya le 30 juin tokomona ete biso na Congo Belge to sinaki bakor na bango ke ete to komi pays ami que to longue na sous-colonisation na bango to komi pays ami eloko ba ke to komi lokola ba camarade to collaborer mais jusque là c'est total la manaka to zana ngo ya nini ya déclaration ya nini ya le 30 juin ba signature to moni signature ya premier ministre belge to moni signature ya premier ministre des affaires ya étranger belge to moni signature ya premier ministre du Congo pe signature ya premier ministre des affaires étrangères du Congo et lui ba ke tatango to komaki pays ami mais kino lelo ba président na biso ba sibisa toujours benjonction ya libana ya pepe ya ba konzi ya Europe ndenge dernièrement to kote komona ete un ministre belge aye na mboka na biso po ete apesa mitindo et pas ya président de la République na biso. Est-ce que le ministre congolais par contre na Belgique apesa mitindo ba mbasi la koyoka? Mais bon ba ça ba grande puissance ngunza bon yo comparer Congo na Belgique. Na ebite ndeko journaliste so za na kati na ndako na yo ozo kamba libota na yo. Voisin moka uta libana ya opesa ka mitindo na kati na ndako niyo kolinga to koboya. Mais ngunza accord oyoyo il y a le 31 décembre il y a le 31 décembre moto lingé pela na mboka. Accord le 31 décembre eboma moto ko tsa kimia yango pesa libelelo président Kabila avanda. Mais tant bino bozo linga ko telemela kaka accord wana plus bozo telemela ko président ya bande ko catholique. Bino bozo mema biso kana le corps ya le 30 juin. Bande ko balande miso ba indo to telema. Numéro ya ba appel to pe ba testo ngunza mboso za na kata studio RTFS 1. Bobenga biso na 0900 67 46 28 0967 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 so bobengi ngunza mboso akoyanola bino na mituna na bino ngunza na olika so le biba accord ya catholique basalaki na basalaki na kolika église catholique ya lobakaza au milieu du village et lui ko bayeki aza entre majorité na pouvoir et c'est là c'est ça bango na mesa bayoka na mboka ekufula wapi et c'est que to kobongisila mais to moni ke église catholique mingi na ngambu ya opposition to ebite so ake na ngambu ya opposition zapo abongisa mboka to ezapo atamboka na kati na libulu na kolika zapo te mboka ke na bla libulu na yoka tata na mama tata so moni bana mibale bazali ko bunda tata sala nini afansa ka bana pesa bana tolite et c'est église catholique asala ki yango que ça la qui ont voté l'accord le 30 juin et accord le 31 décembre 2016 au binu bangunza vous êtes les mélanges ngunza c'est quoi ici bagite pour nani et si bagite pour nani mais pour majorité présidentielle balini ko to saté ngunza na koli ke ete vraie solution ezali ete tango za parents bana mi balé bazo bunda sengeli ko fandisa bango koyoka moko koyoka pe moko si ma offense ba opesa bango to ndeni siko to yiko table pote ndako ezala bongo malamu eza ndenge mo pe to koyi kotonga mboka na biso yango na biso bangunza tomoni ete lokola église catholique azwa ke benjonction ya libanda biso bangunza lokola toza nyonso oza na mukina biso ya molimo ozuta na nzela ya fumukimbango lokola fumukimbango alakaki ete 4e président ye wana kolongola Congo 4 na pasi na nzela ya 4e président wana akozwa pe mbongo ebele ekosala ete atonga mboka oyo na kolika to pesa ye tango asala musala na ye bunda to yamba na appel yo allo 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 ndeko komo na no bengi biso wapi na bengi na uta chingana na chingate aya mutu no ba ngunza mboso zani
Tolina tata wana tika otama kelele to azola moka kabila batika ko abiso tuna pesa mboka bunga ba azola moka kabila ba ko vangunga tolina shina barwana te. Bunzo yoki na bandako. Bande ko baze ko silika balobi soki bokolia mbongo. Olia la bino mbongo me botika ko kosa batu makaba ba prophétie ya bakor ngunza. Ezo pesa kanda population zo nyoko makasi ngunza. Bozaka pe na population na ba cité. Bovana kana bino ba gombete sika ba konti bazalaka. Malobe pa na bino ngunza. Biso ba ngunza soki to telemi toza na ngambu ya majorité te. Toza pe ba kabiliste te. Kaste to yende po na souci ya mboka po ete mboka elonga na kati na libulu etambula bongo aliment. Nde biso ba ngunza. Kola la prophétie otozaki ya 4e président. Le quoi na nzaya na biso ba ngunza to telemi to moni pe 4e président yango. So tango 4e président bazali ko bundisa ye biso ba ngunza to kotika président yango ba bundisa ye to to linga to soutenir président wana po ta kokisa prophétie ba pesa ki na nzaya na yete po ete akamba pepe congolais malamu. Bande ko balande miso ba inde telema numéro ya bapel to pe ba testo ezali 0900 67 46 28 0900 67 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 soko bengi ngunza mboso ako yanona na mituna na bino pe ba testo bo bana otina so ba testo tozolunga bana pe kotanga ba testo na bino ngunza bolimbi sito kotanga testo ya bandeko to bana kotanga ba testo ngeta maman Marceline na komeli bino depuis commune limité na lingina yebisa papa ngunza batika lokuta mboka o eza bangunza nde mutu bazo bomango na ba prophétie ya lokuta ngunza soka babilo kwango ngai papa Jean-Marie depuis commune ya Njili longoni na ngunza alemba te ataka ko finga ezali peuple azana na pongi papa Jean-Marie na Njili a félicité bino bande ko balandi bokomela biso na ba numéro 0967 46 28 0967 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ba testo na bino to kotanga ngo to reposer ngunza mboso aza awa ko yanula bino pe ba pelle na bino ngunza mboso ko yanula ngunza mboso malobe pa na bino matono mingi ndeko jeunesse na kolika ete peuple congolais aza na ignorance makasi baye ba ete to uti wapi to komi wapi tozo kende wapi mboka oyo basali ba conférence ya modèle basali ba réunion ya modèle bayi ba ngomba ba chrétien ba catholique ba musulman basali ba veillé ya modèle basali ba réunion basangani basala écuménisme pona mboka oyo mboka ezokende kaka na libulu na eke tata ndeko na ngatambi na moni ke basuki luka basuki amoni ke bazokoka te pote mboka ezokita ti na kati na libulu nde bangunza batela bite totala tozonga sima esika to wuti baloba nini pona mboka oyo donc réseau social ke bangunza balamusa prophétie ezali po ba chrétien to ba musulman ba sambela lolenge nyonso ba veille de prière esalama pona ba conférence débat nyonso pona koluka solution mboka loko ezwama te yango bino bangunza boke bopikolele biso prophétie ya fumuki mbangu oyo kesongisa biso susu na bane ngunza bosaka bolingi trop mingi ba makambo ya kala bande ko balande miso ba inde to telema numéro ya nguta to ya banana appel ya bandeko oyo Allô? Bonsoir ndeko, comment on a bengi biso? Comment on a dit because the bino le plus moté. Mutu na pa ngunza mboso. Yo disa papa mo ni ka ngunza atika magambo lokuta sika bila ni ba ngunza to ba sa biso ko na mama to to ko sini na spirit mo e ka ni fumo ni mama ko su ba do la ata o di la mo ta atika bilo lokuta ba ya mo ba fa le kya ka bilo ngunzo yoki na banda kuna so ba est-ce que message na bino na population bazo simba yango poto yembi ba pelo to so yemba wa malgré ba quelques messages bande ko bazo féliciter bino mais ba pelo to yembi bande ko balandi émission ba ndo to tele numéro ba pelo to pe ba testo ezali 0967 46 28 0967 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza ozomona peuple, c'est comme si la population a trop fâché vraiment dans la makambo ya prophétie. Mais atako to sambeli mwa mingi to kabimbo kanabiso wana to yebi yango ba to sambeli pena mingi pour na makambo ya Congo mais solution na ezwa mité.
mais les seules solutions à nous sommes le président Kabila a mécano ko kende am solution ko ya olimbi de poso ngisa biso na makambo ya sima ya Fumukimbangu ndeko tambi to bosana te babi oyo lekeli ba voisin et pesa biso pe mayele na Libye président libyen mindele babi ni ke président libyen za mabe aza dictateur to longola ya kende po ete batia oyo okamba Libye malamu mais peuple libyen abosani te avant président Kadhafi tanga ko kamba bango na kolike ba musoza yake amamuta préféra ke na Libye ka kende kuta Europe mais lelo ba bengani président Kadhafi babomi bota ya Libye kuna ekomi ndenge nini peuple libyen bazolela pasi pe minyore koti kuna na Libye atolingi so wana supa na biso na RDC et le tobo sanate ke mundele so abi ke président na za mabe boye bakaza malamu so réseau za nini aza malamu boye bakaza mabe réseau za nini ke soki mundele zo ba ke président za mabe bino bangunza bo insistaka ke fo atika la kaka po na eza bandi na président Kabila te président Ali Bongo ta ba mindele ba ko attaquer bino bangunza bo telema ki Fumukuza sa ibe monsieur belé fo atika la kaka fo atika la bolimi sibandi ko balandi président Kurunzinza to abebele ba mindele bino bolinga kaka bato babeba na ba mindele to ndenge ni réseau za kapenza nini ngunza mboso ndeko tambi onyati penda esika yango réseau mingi za mingi penda ne za nini likambo ya ba pourcentage po mundele mabele na ene za wana e produisa eloko te alors Congo pe Afrique Congo za na réserve mondiale oye ko lesa mokili mobimba alors mundele ko za na mabele na e produisa eloko te esa rolingati ka Congo libre le quoi ya za makasi ko asala nini soka a imposé ba président na biso matière première bima ya 100% bino bozo 20% 80% et en Europe président oyo akota teti liboso na bango nde président wana ba olukle ba guerre président ba olukle bo opposant président ba oluka liberté d'expression président ba okota démocratie pote ba mbrouiller ye pote comme population ne malamu te pe population na ali ai na ye po bacha oyo bango ba kolinga po bango bacha oyo bango ba kolinga apesa bango 80% na bango ndemo ba mbrouyaka politique na biso. Donc ba raison ya ngwana à chaque fois soki mundela ko boteleme la dirigeant moko africain bino bangunza bokena bozaka na sima dirigeant wana ingeta eza bongo bande ko balande miso ba yindo to telema numéro ya bapel to pe ba testo ezali 0900 67 46 28 0967 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 nguza pe bapel oyo Allô? Allô? Allô ndeko bonsoir, comment on bengi biswap? Biso tozali comme on a dû donner, alors fana commune à Kalam. Mutuna no pa ngunza? Mutuna ezali boye ke makambo baza kutuna ye papa ngunza mboso tozolanda bango na émission. Batikana no yo donc tu approcher pour na mitala wana bango baza koloba pour que biso to sengela commission nkamwana ke na so. Mato baza koloba biloma matika makambo wana tolanda makambo ndenge bango bangunza bazali kolanda makambo wana mpona ntina ya etoli ya mabele biso ya Congo pe Afrika mobimba yango to félicité bango biso toza koloba biloma totikana tolanda nano makambo oyo bangunza bazali kolanda yango ngunza bozaka pe na bato papa na biso die donné auti kobenga biso a féliciter bino to profiter pe kotanga pe quelques messages bande ko balandi numéro ba appel to pe ba testo ezali 0900 67 46 28 0900 67 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 to ba notanga ba testo ngunza mama mami depuis commune ya Lingwala na lingina yebisa papa ngunza mboso ba makamususu azoloba aza na raison kolandela ndenge ba mindele ba imposaka ba dirigeant na biso mais quelque part pe ba président na biso baza penza te na bolingo pe ya mboka na biso wana mama mami na commune Lingwala ngunza boso abike baka bozoloba na mimi mibe na raison ba mindele ba yaka plus binga pona ba intérêt na bango mais quelque part pe ba dirigeant pe africain baza pe mitema pe mabe mitema pe makasi balimbe kaka pona bolamu pe ya bango bande ko bala na émission ba ino totelema numéro ya ba pet to pe ba testo ezali 0967 46 28
0967 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza malobe pa na bino matono mine kotambi peuple congolais ako risquer basala eloko peuple Israël basala ki pona Yesu na ndenge nini ngunza o peuple Israël ba eloko basala pona Yesu ayaki pa longola bango na bowumbu ya ba Romain mais kaka bandeko na ye moko kaka bateka Yesu nde Yesu akufaka botu na bango siko pona ko restaurer royaume ya Israël ils ont combien de siècles parce que biso risque c'est nini makamba Yesu so pe risque le les alliés que présent auto monier que présent Kabila azali présent Bilaka o fumukimbanga lobaka etanzela na ye nde biso ba congolais to kozala malamu c'est to tiki ko soutenir ye to lekisi ye mundele ba boma ye to ba assassiner ye te bakayete sima na ye peuple congolais okota na pasi susi ya kusakana te to bosa na teke basiatique bazaja na terrain to fana to fana mwanya babala moko to solo ape minoko na bango déjà bekol na bango c'est côté pe déjà awa eloko banini colonisation asiatique pezo zela biso apoto koma wana te to soutenir président na biso ya Bilaka Magatu bitu bazali ko bundisa ye professeur le bagay ba ko bundisa ye donc difficulté dans ça lelo prophétie pe lobela yango ba ko bundisa ye mais akolonga mais na ba cité ba lobaka ke na yebiti na ba cité ba lobaka ke fumukimbango na professeur ba ke na 4e président boko lia bien makamno se ko sala bien mais bino bangunza boye bozo ba ke fumukimbango na 4e professeur no lobaka difficulté a ko sala yango makasi aloba ke président na ozale lenge na nzela na ye azana souci ya ko bongisa mboka mais impérialiste to ba colon ba ko bundisa ye makasi mais malembe ti akolonga etumba pe akozwa mbongo kaka pana bango minde banyongo bazana ngo ya biso nde yango akotonga na Congo pe na période na ye esclave banyongo nini ngunza biso ba mindele ba defisaka biso ba biso uzola banyongo na ba banyongo nini biso ba mindele o ba devoir biso na kolika ndeko na ngatambi tango tozwaka indépendance na année 60 Olimbi Singunza bandeko balande miso ba indo telema numéro ya ba testo to pe ba appel ezali 0967 46 28 0967 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 soki bo bengi bo komeli biso ba testo to kotanga ngo awa émission en direct ngunza mboso akwa mundo na ba appel na bino to pina ba testo na bino malobe pa na bino ko la ne depuis année 60 otozwaka lipanda otozwaka yango te pote mindele batika ka biso libre te toujours toné ko sibi ben injonction na bango alors bakamina mboka na biso bazata na moyen te ya kokama mboka na bango pote ben terrain nyonso mindele ntu bazwaka sous-sol na biso eza contrôlé pa na bango bazamba na biso eza contrôlé pa na bango do nyonso ya Congo to ya Afrique ezalaka na maboko na bango donc a biso zali ko nyoka ko bana année 60 kino lelo 57 ans après Congo tongami te bana Congo bazolela classe pasi balia pasi nyonso likolane ba colon pote ben terrain so ya biso bango bazwaka yango peuple congolais te bagaete bangunza na komona ka mayewana nyonso nde etinda molimo ya kiete to komola mindele mikana ba ete ba ko senga biso pardon pour ceux qui biso zali ko souffrir lelo ezali pona bango ngunza ba mindele benani baza penza bongo bino bokobeli bongo mikana fo mukusa komi mikana no bangunza mundele pa ya no pisenga biso pardon ngunza kongo za na iloko nini liboso to liboso ya occidentaux o pene ko saka ba occidentaux ba senga biso ba pardon oui ezando to baba te biso bangunza to saka na biso manduki te to simba ka pe manduki te to bunda ka pe na manduki te mais tata mokele o ya sala ba indo o le bazo ka passa ba indo bazo ka lelo ayebi ke mndele bazana nyongo na biso na kolika ete même général ceux qui azana nyongo ya petit peuple ya mitu ya ebele na ole ce petit peuple na telemi na coin général ya kolika nzela wana te pona ni po azana nyongo na yi nele mindele loka bayebi ke bazana nyongo na biso bazana pouvoir te ya kobeta biso masasi to ya kolimini so bangunza ko bayebi o biso tozali donc ngunza boza pena convaincu que mundele a cédé na babuso banyo soto na ba complot so c'est la Afrique mokolo na mokolo a cédé pona nini po ete calamité naturelle se bandi ya kobeta bango
na koliki ya bozoka ba mai ezomela mikili ya poto obangisa biso à chaque fois bosala ka voyage na ba Congo to mona ka mokili ya poto ekota kita ba tantan bokena koloka ba mindele na niveau ya ba Congo to ndenge nini ngunza ingeta so tozongi moke na Egypte lokola biso ozaki na nyongo ya loposo pembe to ba pepe européenne o bayaka boumbo 4-4 na biso tozaka na nyongo na bango wana pharaon azali makasi liboso loposo pembe mais pharaon akokaki te na nguya oyo loposo pembe azalaki nango nzambe na bango alata ekate ya Moïse liboso ya pharaon azali makasi te po nini tozalaki na nyongo na bango biso pe lelo lokola bango baza na nyongo na biso malgré tout baza na manduki bakobeta manduki ante liboso na biso mais au contraire calamité naturelle nde ekobeta bango toyebi ke 2018 eleka te baya kosenga peuple congolais pardon pe bafuta nyongo na biso 57 ans après o bapie biso toyamba pele oyo allo bonsoir ndeko komona nobengi biso wapi bonsoir wakomona ngai papi na vandi na mala fula mutu nono pa ya ngunza mboso ndeko papi Nino ngunza wana kwa makabili kwa mboka te Mchina wale wana kesi mbongo papa na pouvoir kwa wangu ngunza wako la jema wana eske bena makamole za wana kwa makambuana ida tofeki toko cha kama kama ni bana wa ni konte kanile ngunza oyoki ngunza bandeko balobi ke makamusu bozoloba eza vraiment normal kolandela bino bangunza bandeko balande miso ba indo totelema numéro ya bapel to pe ba testo ezali 0900 67 46 28 0900 67 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza bandeko pena na bandaku bandeko balandi bona za numéro ya bapel to pe ba testo soki bokomele biso ngunza mboso za na plateau ko yanola bino pe bobenga biso na ba numéro na ngunza malobe pa na bino si to koloba ete mindele bazana nyongo na biso alors nyongo wana soki baboyi na bango kofuta to kanga bango pete baza libre mais bayebaka ete nyongo wana o bazana ngo ya biso wana calamité naturelle ekobeta bango yango to bisi bango ke 1917 Marie akutana na ba jeunes gens européens ayebisaka bango ete botika bokondi ya Afrika libre po ete kala mingi te bokonda bango si elinge telema na kolike wana ezaki na 1917 1921 Fumukimbangu atelemi oleke bokonzi ya bayindo etelemaki alors lelo 2017 donc likambo yango ekokisi bongo siècle oleke likambo nyonso ekokisi siècle ekokisa mai oyo yango eyelaka donc ababe batika biso libre boye kotika biso libre baso konta biso kino lelo mindele bakobetama yabi ke 2017 oyo baya kosenga biso pa mindele penza bakobetama oza penza sir nguza to yamba susu appel oyo poto koba na masona biso allo ndeko bonsoir comment on a no bengi biso wapi bonsoir mai comment na mai storia na bengi na tia mutuna no pa ngunza na bibo bande kan ko singa batika ngunza aloba azoba makamoko za mutira makasi singa zate na kuzaru zate wala singa tu ndio na lazima singa sobi ngunza wako pesa ni wala bangu ni bola na miso tina suka ngunza ko pesa ni mwana bongo ya telefone te oloba na isika basanganaka bola na miso tina suka atata ni numero to zo pe yango ezate na tina patesa biso ni numero ngunza ndeko landa biso tina suka ngunza ko pesa numéro pe oloba esika basanganaka bokobenga bokoyeba ndeni bokutana numéro ya bapel to pe ba testo bandeko ezali 0900 67 46 28 0967 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 wana ezali numéro ya bapel to pe ba testo ngunza mboso malobe pa na bino matono minde ko tamle to lobi ete 1917 lelo 2017 100 ans centenaire wuta Marie akutana na ba jeunes gens oyebisa bango ke bayebisa bakonzi ya bango ya Europe batika Afrique libre po te tango na bango si ekoki donc Marie mama ya Yesu akutana na bilenge ya mike ya portugaise nde ayebisaki bango ete bakinolisa bakonzi ya bango ya Europe
batika Congo libre pe Afrique libre bukala mingi te bokona bango lingisa nini etelema ndito yakoma 1921 Fumukimbanga sanini atelemaki kasi doka boye kotika biso lelo 2017 centenaire ya likambo wana de lokoto comme la centenaire bake le poso pembe alinga beta manatina ya likambo wana ki atika Afrique libre te tilelo imposaka ba africain tilelo abomaka ba africain tilelo alesa ba bloquer pour la tilelo nyose mabe na Afrique te ba ko likambo na mesa tata mokeli c'est juste déjà esika ya oto ebisi bango le poso pembe avant 2018 koka baya ko senga pardon te ba futa ba nyongo na biso sei ba ko futa te po bango bazana manduki na bango basala ba armes chimiques na koliki kake eza moto pélicité ebale eza mayo muta sopite nyonso wana ba calamité naturelle e ko beta pese bani ko beta bango déjà donc tu comme 2018 ba mindele ba ko beta ba makasi na be fe wana na koliki apo na koyeba ga elembo yango na 2007 soki na bosanité batindaka ba européen ba kosenga pardon na centenaire na taba ya kosenga pardon pa na biso ba indo lo batuna bango pardon ba kosenga biso ya nini moyini pa banina ye kolela mais biso to zalaka to esa bango ke nzela oboyele za yango te pour l'église chrétienne les églises mindele de so yo kosenga pardon l'église chrétienne esika ba indo basambela kazolo ko kosenga pardon pa mindele donc faut baya na religion africaine faut baya na kata religion pas la bilo bangunza to komle bango dia ba lettre pape azoki lettre na ye Trump azoki lettre na ye bango nyos ba konje Europe azoki ba lettre na bango donc bangunza ça vous ba dit aux États-Unis président Trump a bibino président Macron a bibino ba yebi biso bango nyos pape Benoît nani Benoît XVI pas bibino ba yebi bango nyos dikambo François a bibino pe bande ko ngunza to yamba appel oyoyo allô bonsoir ndeko comment on a bengi biso wapi bonsoir na bengi na Telemba mutuna no pa ngunza ndeko azoba makambo ya malamu kasi batalaka pe makambo mosusu osala maboko konviwana te baza telebe na kotika penza te bazoba makambo mosusu balobaka malamu makambo mosusu bazobomisa pa nde bazoencourage kabila teka solo osepela penza te ngunzo oki babi ezala ba makambo mosusu bo bandeko balanda miso bayindo totelema numéro ya bapel to pe batesto ezali 0900 67 46 28 0900 67 46 28 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ndeko bengi na selemba lobi ezala banda kolanda bino ezala ba makambo belé bolobi ezala solo mais bozo linga pe kokota vers politique mingi fele botika na ngambo peza kaka kibonzambe ngunzamboso matono mingi na kolika ete politique na religion tambula nzela moko pote religion utipa ya nzambe politique pe utipa ya nzambe nzambe za politicien te ngunza mais ceux qui nzambe za politique biso pe bangunza toza ba politicien te mais tozo sungane politique na biso pote ba kotambula malamu tant politique bana ozo tambula malamu te mais tata ko ya pota simba ay sabana ke ne bo tambula za malamu te tika bo tambula bo pote bo bongisa avenir ya mboka yango to koloba boye bande ko balandi bozolanda biso na bisika nyonso bine bozali to le but est que président Kabila akotika na pouvoir éternellement te to lingi te président wa koya le bina sima président Kabila akamba mboka o na alima nyonso pe na sentiment nyonso ya bolingi ya mboka na ye po ete ezala te ke akamba mboka na éjection ya libanda yo to bike na nzela ya président Kabila ezala suka ya bejection ya le poso pembe yo to bito soutenir ye lokwa ya zali na kati ya ngonde ya mboka po etatambusa mboka na ye kolanda prophétie ope Fumukimbanga pesa po na ye munda to yamba appel oyoyo allô allô ndeko komona no bengi biso wapi bonsoir na bengi na Gombe mutuna no pa ngunza ndeko na lobinga na tekini na emission makasi na tezana ngunza lobi ko na visha ya kufuta na emission ezoya atake emission ko kasi wana landa biso tina suka tata opesa numéro ya contact na biso okoloko contacter biso na visha ya kufuta na mbongo ko na emission mso sala mona tepela kwa malumi makasi Bunza eza na ndeko abengi na nifago mais ndeko landa biso tina suka émission
tant ngunza kopesa numéro na contact wana boyeba neni bokuta bo s'organiser pour être na prochaine émission donc kwa yamba ngunza na mesa na biso ya plateau sur RTFS 1 numéro ya appel to pe ba testo ezali 0967 46 28 0967 48 28 to pe na 082 319 22 25 ngunza malobe pa na bino matono mi bandeko balani leto lutay koloba na bino ete président otoza na yenan to soutenir ye po ete ya solo akamamboka malamu po ete benjonction a libanda l'opposition baya kosala kata mboka na biso esila po ete président oyo akoya lobi eza susu problème ya mutuka te katoliki mutuka ezala ya malamu po ete chauffeur pa azala ya malamu po ete akuma mutuka na ye malamu yango wana bandeko balandi totika kofinga na kolika na eteni ya Europe na tomona te ke jeune européen moka telemi na TV azali kofinga président na bango te tomona yango kaka na Afrique toyamba appel oyo eza moka bapela allo allo ndeko komona nobengi biso wapi allo tozoyoka o ndeko za direct ah mutuna no pa ngunza ngunza weza bandeko balande miso ba ndo tele numéro ya appel to pe ba testo ezali 0967 46 28 0967 46 28 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza to be la venance sur émission na biso boza na 2 minutes ko loba suka pour émission mokolo mo lelo pe boko pesa numéro na bino ya téléphone po ebele bandeko ba sengi bino pe numéro ya téléphone o ba ko benga ba kozana posa ba kutana bino malobe pa na bino ngunza matono mingi ndeko journaliste na bandeko balando bozolanda biso na kolika ete tozala kimia katikati mabele na biso ya Congo po ete ya so tozoluka mapona miezala kasi mapona mie kozala tolinga tosala ngo na liberté nyonso ezala te ba imposer biso libanda mapona mie tokosala fezala oyo na edimi na mbongo ya misolo ya mboka na biso ebibi na banki na biso pe peso euti libanda bako imposer biso ba makanisi na bango yango wana lokola nyonso zali komilengela tofanda mesa moko bayi pouvoir bayi opposition tofanda mboka na biso totala ebebela wapi po ete toyeba kobongisa mboka po ete tokende liboso tosala mapona na kitoko oyo tokozwa président ya malamu oyo akokama mpe mboka oyo numéro na bino ya telefone ngunza ebele ya bato balandi bino bosana posa babenga bino numéro na biso ya telefone ezali bongo 0967 46 28 0967 46 28 wana bozwi ngunza mboso bozaka na numéro moko to pe numéro mosusu pe ezali numéro mosusu ezali bongo 081 512 92 34 081 512 92 34 matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo to telema esengo pesa ya kwemba ningi boyamba kibisusu na bandako na bino nde tata mama esiko ozwami to wela no kofinga finga te zana ndeko moko parmi bandeko bandeko benga biso moko lobi solution ya Congo to lukengo na balolenge nyonso pote pasi ya Congo ko sila na nzela ba église mokolo na mokolo ba pesa ka biso ba promesse ke kala mingi te pasi ko sila même tina lelo tozalika konyokoma ne lobito mekana no kopesa chance pa ya bangunza o ba liko loba soki ekosunga bomo ya bayindu pe ngunza lobi bana Israël ba commettre erreur moko na place ya moyibi ba pona na place ya Yesu ba préférer ba pona moyibi po ne pas kona bazaki na inconscience abi erreur wana so biso na ngolo na kati ya Congo ekozela biso pasi mingi ne tata mama esiko zo memuto mayela wela na kofinga te bato mayele eloko liboso batuna kananu ba mituna pona nini makambo pa na biso ezalaki te kasi na eleko to moni yango est-ce que ezali volonté ya Nzambe to linga to yeba na makambo so yokoma na Congo posa ya Nzambe za nini to volonté ya Nzambe elingi nini mais botala ba effort to sala to yeba posa mindele communauté internationale lobi nini France lobi nini Belgique lobi nini États-Unis lobi nini mais tozo ko sala makasi te to yeba volonté ya Nzambe na ndenge to komelele zalele nini de tata mama biso lozana biso ndeko tambi moko ya ba présentateur ya émission bayindo to telema bokolandaka biso na ba émission bayindo to telema na eteni ya TV RTFS 1 chaque vendredi na ngonga ya 11h pe chaque lundi na ngonga ya 22h05 wana na TV kasi na radio bono na chaque mercredi na ngonga ya 21h20 pe chaque vendredi na ngonga ya 18h
18h20 pe le même vendredi na ngonga susu ya 23h bobondo kolanda biso ne numéro ya contact ya émission bayindo totele mamondo so linga kota contact na ngai ndeko tambi journaliste numéro ya contact ya émission bayindo totele mesali 082 319 22 25 082 319 22 25 082 319 22 25 to bobeti plus 243 82 319 22 25 wana soko bingo kota contact nanga ndeko na bino tambi koka ne kimia nzambe ko kozana bino kote na poso za likoya.